24, okosukisa ndenge nini? Okosilisa mbula nini? Obandaki kotala nga banda kala, koko. Ah. Osuki kitoko. Oyo eza nsuki na yo moko bon. Koko, ozobebisa te, ah. Nabebisi epapi, moto akotala mpe kotala. Oyo suki ya bajeunes, ebongi na bino bakoko te. Oza na suki ya pembe. Ata naa na suki ya pembe, soki boti boye, bokamati langi, bopakolisi, ebimi malamu. Te, oyo te, koko, oyo eza ya bajeunes. Lakisana oyo kitoko. Ah, koko e, ngai yo. Nameka ata komeka te, koko. Okomeka nini, koko? Oyo eza ya biso, eza ya bino te. Yo mekisanga kasi. Te, yo so bamekisi yo, okangami nango. Nakwa te, mama. Nakosombela yo kasi, nakosombela yo ya boye kaka, nakosombela. Eh, koko na ngai, o makolo pasi. Koko mpenza. Makolo ekoma oswawa. Banzi mpenza, ntango azalaka jeune, abandaki mpenza kosala mosala ya kolata. Koko, mèche bapesa ye, chemise bapesa, eloko ya litoi bapesa. Ah. Eh, koko, eke wapi? Nake nango kuna. Tala mama, yoka naloba na yo mama. Bandeko no kuna bakendeki fête. Ah, eyalaki ti nsoni. Bana balati bilamba epasuki pasuki. Namona bana bazongi na kolela: "O tokɔta fête te, tokɔta te." Koko, oyo te kasi. Yoka nano te mama, balata kaka bakwa boye, balata na fête te. Koko, oyo eza elamba na ngai, nabimaka na yango. Koko, oyo nabimaka na yango, oyo nzwa na yo eza na ntina te, mais oyo te ko, koko. Bongo ndenge nini yo boyi oyo? Yo olingi kaka oyo? Oyo tala. Mais soko olingi ozwa biloko, ozwa biloko eza na neti ozalaki nango na kitungo, okoki kozwa, mais oyo te e, koko. Koko, sikoyo mponi yo boyi? Ngai nazo olingi oyo kaka ya kintungu. Nalingi ya kitunga mpo ya kitunga nasalela yango mingi te, mais babilamba na ngai oyo, baveste eza ya sortie. Bongo mama, yo oyo yo otya na kitunga, yo osalelaka te, nde yango wana bandeko no bakwa bakende fête. Mama, oyo eza lokola costume oyo, soki mwana oyo alati yango oyo. Mais sikoyo ngai ozotika ngai na nini, koko? Bilamba nyonso ozokumba, basilipe nango ozokumba, opesa bana tata mwasi. Naboyi te, baza bandeko na ngai, mais nde ozozwa mingi, ngai moko nazotikala nango, naotikala na eloko te. Bongo yo, soki tata no alingi osomba biloko, yo olobi asomba bacheref ebele, asomba bilamba mo ebele, okamati opesi bana bandeko no kuna. Papa oyo, papa contrôla bilamba na ngai. Le mosu akoloba nanga: "Mama, samedi lata elamba boye." Nayebi koko azwaki yango, koko asali bo, koko asali bo, papa mpe awando bayene kosomba. Yo koloba koko moto azwi te, olobi: "Papa e, napesi bandeko na nga kuna nalata." Biso ntango toyai kokola, motema pembe, motema esengo. Okokwelamba boye, omoni moninga ya te yamba mabe, yo okabeli. Koko, napesi bango libela te, balataka bongo, baya kozongisa yango elamba. Fo ozalaka motema ya pembe, eh. Napesi libela te, nalobi bien, lobi soko oya kozwa lisusu, eh. Kasi bino bazene bolingaka ndenge nini, mama? Ah, te koko, eh, eh. Mais sikoyo natika, na otikala na nini? Ozoseka, na kotikala na nini kasi? Andoi balelo, yo ndoi no ayaka kokaba. Nga mpe nakabaka na nga, mama, mais nde ozokumba nga mingi. Eh, koko, ozokumba nga trop, biloko na nga ozokumbakumba mingi, nga naotikala kaka boye. Bonjour papa. Ça va, ma fille? Ça va très bien, papa. Ça va? Très bien. Maman, oui. Bonjour papa. Maman, ça va? Ça va bien, papa. Panza moi. Nakomai mpe kokenda te. Ouais. Nase eumeli boye, yo okoleka lisusu. Oui. Voilà, ça c'est ton cadeau, hein? Ouais, merci papa. Ok. Un bon résultat à l'examen. Eh. Koko, moni. Non, ouais, Kala. Nayaki mwa kala na ngai, natika be maloba, nasalisa monkanda, natika yo mpe wana okoya. Koko, oyebi voiture eza nsima wana, papa bai nanga, soki nazwi kaka na examen d'État, opesa nga ngo, obongisa ngo. Koko, kofungola nduku. Natala be kotala. Nga mokolo eloko nao nafungoli to efungoli na nga. Fungola na tala. Te te nafongola nga mona butu nafongola nga butu ava nalala. Sikoyo te nafongola nga na butu. Ah koko tika eloko ya moninga. Pamba. Tika eloko ya moninga koko. Eh. Boni. Biso kuna ka mwa malamu me. Germaine Madolo hein. Malamu mpenza eya te. Nini? Bana nzita basali bo 3 jours. 3 jours eh, mama na bango ata akotia nzungu na moto. Bana bakomi kotambola tambola, kokenda boye, kosenga kosenga. Ngai abi te, yo bana bakotambola boye mpo nini? Yango ngai abi nakima epai ya noko na bango, nakende komilela mpo na bana wana. Bongo papa na bango aza nani? Papa na bango mosala ye asalaka oyo ya biloko oyo bakosalaka ba kisi. Papa, maman, nasi nayebisa yo papa wana abengaka ye papa pamba te hein. Babengaka ye papa parce que moto abotaki bango. Omoni? Il faut azwa ba responsabilite na ye. Nga aza babengaka papa, babengaka nga noko. Eh. Yo na miso ya bato kolobaka boye te. Oh, Yo oyebi mais- yango malamu te, ye nde akosalela yo libota monene papa. Ah, Eh? ya ye moko ya libota monene. Nga abengaka papa. Oh, bana oyo nzita nyonso akobota Ya bazali ngai. bana, bana ya tata wana te. Nakotia wana livre na ngai. Bali nde bana na yo ya libumu na yo. Ye kuna mpe bana na ye ya libumu eh, ekolandaka be kuna. Libumu ya nini? Bayali nde bana na yo. Papa na bango aza menuisier mama. Papa, Hein? excusez nga nabosana kotokisa mayi natie kaka mayi sikoyo. Pardon. Yo osalaka mpe mosala. Nasalaka koko nabosani nde otia. Papa na bango aza menuisier. Ba menuisier bazala na mbongo mikolo oyo. Donc aza su capable kosimba bana ye te, ngai nasimbelaki bana. Nga so moyen ezali na kodepane moke moke, mais nalingi te akoma ngai nde responsable numero 1 ya bana wana. Eya mpo na boye te papa, yo soki oke na wenze kuna bakiti ekovanda epoli mbula ezwi moi mabaya ekomi kolemba, ntango oya koteka bakiti mabaya emati talo. Mpe nayaki lisusu. Eh, so mabaya emati talo, c'est fini, aso na mbongo te. Il faut bakozwa ba responsabilité na ye mama parce que babengaka ye papa mpona pamba te hein. Bana wana baali bana na yo. Oh. Mpe nakoloba lisusu. Yoka mama, baza bana na ngai, d'accord, naza noko na bango, mais naza responsable numero 1 na bango te, papa na bango nde azali. Hein, ngai nako depanner moke moke nako aider, mais eza pe te tout le temps oya ko créer na problème na kati ya ndako neti kaka ngai nabotaki bango. Mpe nayaki lisusu nayebisa yo, na se atindi monkanda kuna na Mbandaka. Na ba sankusu bana bakoya. Wana tokotanga matambala te. Yo okotomboka tomboka okotomboka tomboka oh banoko no lelo soki bakomi kosala okozwa voiture okozwa lopango yo omona yango kaka mabe okamata ebele ya bana wana opesa na tata wana akende opia na famille na ye. Oh. Bon, je suis au coin, hein, je discute un peu avec un ami là. D'accord, papa. Je reviens. Ne comptez pas la table déjà. Maman, maman, oliaki? Olia? Oliaki, hein? Makambo nanu kotuna wana makambo ya kolia te. Oyo ngai nayeli boye olobi boye. Ya nini lisusu ko? Bongo nazonga kaka boye papa. Soki bana mikolo ekomi misato ya pene bakende na liwa te papa. Mais sikoyo naza na mbongo te mama, naza na mbongo te, soki nazwi mbongo, naotiela yango mbongo kuna ntango naleka na ndako. Hein? Ngoya o. Oh. Bino okanisaka mbongo yango ezalaka tous les jours kaka ozwi mbongo, tous les jours ozwi mbongo. Eh, bafutaka basusu na sanza te. Ah, na ndako no okolia te. Wana ekoloba makambo mosusu mais. Nayelaka bamosusu na mokili. Elekisanga na le koko. Te, pesa cadeau na nga te koko pardon. Nga nakamata napesa oyo kuna baa na mpasi mbongo ya kolia ya te yo nde bayela yo cadeau. Koko oyebi ata na eloko nini eza na kati te nga mo mokolo eloko nayebi ata eloko nini papa atieli nga na kati te koko. Nakofungola yango na nteki yango. Ah koko okoteka eloko na nga ndenge wana te nga mo mokolo eloko bayeli nga na natali eloko na ngai te ah papa na nga azomona pasi pona kosombela nga biloko yo sikoyo okumba kaka cadeau ya moninga okende na ngo ndenge wana. Akobeta te na boko papa na nga akomona pasi yo bolole. Ah koko. Yo na moto no yo okanisaka kpedi nde aya papa na yo? Yo oloba oh papa na ngai papa na ngai yo ana bu na moto na yo kamwa eloko oyo bakendaki kosomba awa na commune eh na zone kuna basali minkanda oh basombi yo olobaka papa no papa na yo. Boya ye moko ba monaka pasi yo nde moto ba kenda kolokota olia ka na memi yango. Mindondo, papa sa yo? Eh, auti obima sikoyo. Eh. Nazoya mbangu mbangu na bangi mpo ale. Hein? Ale, papa ale. Te. Oza makambo? Te, navandi na nga kaka. Olambaki kutu na tuna na. Olambaki? Oh, bongo oza kolia nini? Nga kutu nazoya mbangu mbangu nakanisi yo so olambi so papa ye oservir ye nzoka nde boye abimi na kanda te. Opreparaki eloko nini ya kolamba? Tika nga moko nakende kolamba kutu. Mais yo ovandi kimia boye likambo. Te, ovandi kaka. Eh, maman, nabosanaki. Na classe mokolo wana tobandaki, lobi tobandaki kosala discussion na ba camarades na nga. Sikoyo ba camarades na nga bayebisi nga balobi oh, bango babotamaki, bayebisi nga ba heure babotamaki. Maman, nga abotamaki wapi oh? Donc eloko ovandeli, ovandeli kaka kimia kimia na ndako yango wana? Te, navandi kaka. Obotamaki wapi? Babotamaka wapi? Na hopital? Na hopital nini? Makambo mosusu otunaka ngai. Mais nabotaki yo na mama ye. Na mama ye mo? Na heure nini mama? Oh, nyonso wana batuni yo kaka na classe? Na ba camarades na ngai. Makambo mosusu otunaka. Heure obotamaki? Obotamaki na butu te? Na butu na ba heure nini? Na ba 23 heures. 23 heures 35 hein. Mama nazali na ba kilo boni? Oh, yo mpe olekisi ko. Kala kala nyonso otunaka yango te kaka lelo. To discutaki yango mpenza na classe. Donc eza sujet mobimba ya leçon na classe? Te, biso na biso kaka. Yo obotamaki na moi eh, yango ozalaka motema mabe. Yo obotamaki na butu eh. Bongo yo ozalaka motema mabe? Motema malamu. Obotamaka na yo ozalaka na 3 kilo 3 kilo 200 3 kilo 200. Osepeli? Kasi kende ata kolamba so papa aya aya kolia te. Hein? Salisa nga nalembi te mwana na nga nalembi mingi. Hein? Tia biloko na moto hein? Eh. Po papa soki azongi aya kolia. Bon, je pars déjà. Qui fait la cuisine aujourd'hui? C'est moi, papa. C'est toi? Ah. Tu sais ce qu'ils vont manger aujourd'hui? Kai. Ah, c'est bien. Mais soki omoni kai te, osombi kaka sol eza ndako. Eh, sol ezali. Ça va. Ce que je vais prendre aujourd'hui. D'accord. Et mais j'ai oublié la pince là, hein? Papa. J'arrive aussi. Oui. T'as des questions? Eh, papa, na album, ba album oyo mibale, photo na nga maternité eza te. Oh, tu as kotala? Eh, namoni kaka lene nakomi na 2 ans. Nakomi déjà. Eh. Ya maternité eza te. Je sais pas, ça doit être fait un problème pour un photographe à hein? Papa. Par moment, bazalaka te, il faut ngo mosika. Papa, to discuter na ba camarades na nga na classe. Bango bayebisaki nga heure babotamaki mpe na mbula wana bana kotuna mpe papa. Natuna mama moko wana, mais mama abosanaki ne tosilisaki yango te, camarade na ye kotala ye. Papa, nabotama mokolo nini? Nabotama ye wapi papa? Mais na nini oyo te hôpital? Na hôpital nini? Na Ngaliema, tu es na Ngaliema là-bas. Na heure nini papa? Ça, c'est la journée, hein, ça doit être 10 heures, 10h45 ou 35, quelque chose. En tout cas, parce que maman, il fait à 10h45 ou 35. Papa, elle va peser combien de kilos? Ah, mais ça c'était le problème. On peut donner 2 kg 500. Bon, alors, vous sentez pas la cuisine, hein? On va aller à midi. Ça va? Ouais. Oui. Bon, ça va. Obasenga ye oyebi na bayo mabe na bayo mabe. Ah bon? Abuke kuna mingi. Ça va, asali bien. Bilangengaka te boye te nasinaki. Calme papa. Héritier. Kisaka ndenge wana nani lokola tata na yo? Tozopekisa moto te. Mina mwana ngai te. O makila na ye ezali ya ngai. C'est ça d'accord, mais après. Bon, ezalaki ndenge nini? Omoni azoloba biso tomelaka diamba tusa yango wana ya na bayaka tiki oso na bayaka tiki apelaka nga soso babendaka apres na mwana nga te. Bon, na soir, c'est à part ouais. Il faut kopesa mwana. Singa omoni leki ya sanza wana azali mwana mwasi bambe na te bamemi nga, ce n'est pas normal. Mwana na ngai falana lokola tata. Ntango nazalaki mwana moke, nazalaki ndenge wana, ndenge masasa. Lokolo na eza lokolo ya mabe oyo eza lisusu bapériode kobundaka bitumba te. Papa, calme, calme. Peringa tuna rate mutu naokaka mode. Calme. Na rate mutu. Esili uive. Liboso bolo ya pai na ngai mwana, tokosolola bien, napesi yo baconseil, mais sikoyo oyaka lisusu te. Il faut comment chercher activité moko mwana oyo asalaka lokola aza mutu na makasi. Alors bolukile mosala moko asalaka. Catch bien, boxe, tout ça, yango wana nalingi asala. Ngai nalingi asala mécanique. Ye nga nde nauta sécurité na quartier noti wana. Sécurité na babana. Bon, moi je champion kiboxeur te, na kotinda ye epa dimi fois ayekola mosala ya malili. Bon, ngai naza na leki aza na garage awa. Simbaka. Nakomi kuna, nakomi kaka na ntongo wana, nakuti batatolobeli nyonso te. Ngai awa na ndako. Mama, nayebi mpengu lokola naboma ye, nabomi ye mabe. Asali mama azalaki te, azalaki te. Ekoki. Biloko nyonso epanzaki. Ndako oyo toyebi ndako nasopi mafuta na bango bafuna yango na commune bafuna na commune ndako na biso ezali ndenge wana. Basakana na biso te, bitumba te, biso nde topasolaka. Papa biso tosakanaka te. Papa soki biso tosakanaka te na ndako. Oti makolo awa oza yango awa na ndako. Tokaboli yo moitié moitié ndambo ndambo. Te okomi kaka boye oza yango. Papa, papa, yaka. Papa na bango azali. Papa na bango azali. Papa na bango. Ah, ja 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 ja. Na kata yo kingo. Non, nga na beti grand frère no. Okonte bango. Tata na bango na kata. Okonte bango. Esili, esili, esili. Bitumba esalaka eloko moko te. Arrangez-vous quand même. Pourquoi bino kaka lopango na bino esaka bitumba mpona nini? Bango nde batumolaka biso. Bo toyokana kozwa elobi, hein? Okenda garage wana na epa socio. Garage soki esimbi te, ayekola makambo ya malili, frigo, conditionnement. Oui, d'accord, mais bitumba te, bitumba te. Bon, je suis parti, hein? Lobi, calme-toi. Bon, wana makambo ya kala te. Makambo ya kala. Bon. André, tu as 55 ans, nous, tu te. Mais oyebi ngai ntango nazalaki Andrada, makila wana ezalaki lelo de momena. Loba na makambo sikoyo ezalaki ndenge nini? Ebandaki. Nga mpe nalinga tuna yo, ezalaki ndenge nini? Kasi nga nakutaki yo na ndako, nga nakuti kaka bato na so balobi o masasi babundi na sanza yango, nga nakendeki kobeta mama na bango. Obundi bien, ngai mpe awa nalingi nabunda na sanza, mais nayebi te ezalaki ndenge nini, ezalaki ndenge nini. Yo oyebi te? Nayeba bongo, natuna lisusu. Ndenge moni oza faible na maths, il faut landa ngai te. Option mosusu biso yo oponi kaka maths physique, sikoyo ozokoka te. Te, naokoka na nga, mais chapitre oyo nde naokoka. Mais bacours ya mémoire nde ozokoka, maths mpenza rien. Omoni lokola toya na algèbre boye, esengeli to oyeba yango bien, mpo tokomi na trigo, esili bacosinus na basinus, oyeba no te. Landa bien, mpo lobi toya na interro, première heure, prof alobai nini? Tobandi na numéro 1 awa, babi toluka valeur ya x. Balobi 25 x moins 25 égale à 0. Sikoyo tosala ndenge nini? 25 x epesi 25, signe ya moins elongwe. Oh? Olanda no te? Olanda te? Te, naolanda. Nalobi nini? Obi 0 plus y Ah. égale 15 plus. Bon, obengelenga nini awa? Sikoyo olanda bien interro. Interro nde te mindondo, eza cours d'option. Soki orepeshe nango, etali yo ya ngai na komata yo otikali. Landa sikoyo, nakomi a nalobi 25 x égale à 25, signe ya moins elongwe. Sikoyo tokei na x epesi 25 divisé par 25, osali simplification ntango tozalaki na école primaire. O sikoyo mosala nga nini awa? Mpo namoni ozolanda te. Moni bizeti, pardon hein, naza bien te. En tout cas journal lelo nazokoka kosala te, eloko moko te. Tokosala yango ata lobi. Mindondo, interro na première heure, soki ata troisième heure bien, première heure. Bon, sikoyo nakokoka kosala yango te, motu na makanisi na ngai ezala te. En tout cas limbisanga mpo na journal lelo, hein, tout mpo na dérangement, olimbisa ngai. Eh, na ngai kuna bosana te, lobi tokutani na Cartouche, abi aza besoin kokutana na 18 heures. Cartouche oyo? Eh, garçon na kwana ya kitoko wana, oyebi te? Eh, bizeti, algèbre lisusu te, komeli nga Cartouche. Nga bana naa na ntina Cartouche. Soki olingi ozwa, ozwi, mais finalement yo kochange mibali na na vi na yo. Soki olingi ozwa na yo mosu, ozwa no Cartouche, zwa, mais nga naza na nga na posa Cartouche te, nazalaka na nga na posa mibali te. Moto aleli yo. Naboyi na ngai. L'essentiel nakomisi message. Zobakisa ye epa nolo likolo ya nolo olela mibali, ngai naza kuna te. Eh, likambo nini yango boye? So mpona makambo buzo bango koyaka epa na biso te, na bakanda nango yo omemisanga babiloko ya pamba pamba. Mbala nsima yaka na banzi kokóma mokuse lokola ngai. Nde omoni makambo ya maître, napesi ye bilamba nanga kaka nyonso wana, azolinga nde kotonga te. Yo moto otindaki ngai epai na ye ke mama akende kopesa bilamba kuna te, mikosi na opesa ye bilamba te. Ta mama ya kutu atongi toyo bilamba mosusu etikali kuna. Mokolo mosusu nakopesa ye. Papa Kayaki. Eh? Nani nanu te. Mindondo. Makambo nini osali? Hein? Eh? Mindondo. Ah. Banda ntongo otikali ote kosala mosala nini cuisine salite ndenge wana basali osukoli te likambo nini? Mawa nzoto bien. Nga na bimi na ntongo yo esimaki oyokaka nzoto ozoyoka nzoto bien te. Finalement okomosala makambo na mpo na ndako oyo. Mindondo. Ah. Ozondima ndenge nini? Ebandi ndenge nini ondima nga? Ah. Mindondo. Ah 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 ah. Moto avandi navandi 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 na nga kaka ozobenga benga eloni ozobenga benga nga. Wana elakisi nini? Ah ah. Mindondo. Ah oh. Yo osaka na nga. Natikeli misala otikali kosala te ozondima nga ah wana caractère wana ozwi wapi? Ah? Mindondo yaka. Yaka nano. Nazobenga yo te. Eh. Oyo eza likambo nini nzambe na nga? Mindondo. Ah. Ozo continuer na kondima kaka ah. Eh, ozosala nani ti ngai? Tala, yaka obima koto oyo soki olingi nasala yo mabe te na katikati ya moyi awa. Bimela nga na ndaku kuna, bima na cuisine wana yaka nanu mbangu koto oyo. Eh, mwana oyo ameli nini? Mindondo eh. Oyo eza koloka te nzambe na nga. Mindondo! Non, ofandi na cuisine wana olingi kondima te eh? To nakoteli yo kuna nakosala yo mabe eh? Mindondo! Mwana azoluka nga nasala ye mabe na katikati ya moi. Nalobi zonga kote oyo mbangu oya ko expliquer nga pona nini osali misala te na ndaku. Et puis langage no okomi nango wana nazo tuna yo ozo sala nga tu wana nayebi te soki ewuti wapi. Dira kusema chérie. Ça va? C'est sûr? Ça va? Tu n'es pas à l'aise, quoi. Qu'est-ce qui se passe? Hmm? D'accord, là, tu vois bien, hein? Hmm? Donc, ozwi bilanga na nga na pressing minute te. Nazwi temps ya kolekela kuna te. Lere nyonso nake kolekisa yango epai tailleur. Bon, koya na nga mpe naye kala mingi te. Mais qu'est-ce qui se passe au Reine de Pierre? Te, nazozela yo obungaka tokende kolia na restaurant. Pourquoi? Mpo awa makambo echange. Minono natiki awa banda nakendaki kofandela tailleur wana napesi ye bilamba kaka wana atongaka te. Ngai nalobi lelo nafandela ye atikala kosala misala na ndako alamba te. Nazonga awa ni cuisine ni basani ni kolamba eloko moko asali te. Nabenga ye azo ko repondre ngai vraiment insolemment donc moyen kutu moyen na expliquer yo kutu eza te. Au fait, tu as raison parce que mikolo nazo remarquer pe bon je wana nayebisaki yo que kokipe te ba bisalela bana mike. Bongo bisalela yango akosalela yango ya nini? Hein? Aza mwana moke quoi. Bongo mwana yango sikoyo ye akomi mama mobimba boye il faut asalelaka kaka bisalela. Mais seulement constat mwana asali a changer trop. Est ce que yo oyebi likambo ya mabe te? Kuti nga nakoloba nde likambo nini ya mabe? Mikolo nyonso tozalaka ne bien, nga likambo nini nakende koloba? Likambo oyo eko blesser ye rien. Mokolo nini? Oyo bino basi bozalaka soki fache moke boye mwa obwaki likambo ezalaka ya seko. Awa kutu na tongo lere nazobima kutu natiki ye na chambre alali, nakomi na porte ya chambre wana nayebisi ye natikeli ye ba instructions nyonso nde nga nakeyi. Ebongo sikoyo naya kokuta ye awa avibani, nazo benga ye azo ndima aah azo sala ba tui donc biloko moko insupportable kwedi okoki ko supporter yango te? Mindondo kaka. Tu sais parce que nayebi te parce que jour wana nazwi malaki ya mosala. Natemi kaka nakuti ye na album na ye. Alors ntango azotala album, oyo nazali place wana, atemi bogabi mais oh papa euh, nazomona photo na ngai ya bomwana te. Photo ya bomwana oyo? Ya berceau ya kibebe. Ye moto azotuna yo? Esalemi. Atuni nga bi eza te ndenge nini? Nga bi donc peut-être bakangi photo te bon jour jour obotamaki wana ba photographe azalaka pembeni te faut nduka ngo koluka le temps kobima bon non ba question esili te naye nakende oyo te papa na classe boye na boye eh, nabotamaki na hôpital nini gavne bo na, na, na ngaliema quoi. Eh, mais nga mpe atunaki nga question wana. Oh. Ya solo. Et puis oyebisa nga te. Mokolo kuna na na nawutaki na nakoti awa nakuti ye avandi na kiti ayebisi nga owutaki koya obimi nayoka pe azotuna nga kaka ba question ndenge wana oh mama nabotamaki wapi to discutaki na bana classe na biso nabotamaki na kilo boni biloko ya ndenge wana omoni nazelaki yango te nga pe nayebaki te ke akoki kotuna nga ba question ya ndenge wana bon nga pe nabandi kokanisa kanisa wana nayebi te nga kaka Nga nayebisi ye abotamaki na Ngaliema. Te nga nayebisaki ye nabotamaki na mama Yele. Et puis abotamaki atuni nga kilo nayebi nde 2 kilo 500 ozalaki monene te. Mais nga nayebisaki ye ke na imaginaki nga nanga te kaka kilo nayebisaki ye 3 kilo 200. C'est grave. Et puis, nayebisi abotami na moi na 10h45 ou 35 à peu près. Yebisa ye nani? Na 23h. Ah, c'est fini. Yango moto yango moto epesi ba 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 ebouge motu na ye. Bongo. Nozo komona te ba question na poser ngai pa bunga donc au lieu convergence ezala divergence. Sikoyo ozomona yango normal. Il faut yebisa mokolo wana poser ba question na ke Tala mwana makambo pose nga ata ata na telephone oyi oyi kolanda ata mosala. Omoni biloko ya ndenge wana nga mpe nazelaki yango te ke mwana akoki kotuna nga makambo ya ndenge wana natiaki mpe omoni na nakipaki yango mpenza te. Omoni moto yango pose question epai abotamaki oyebi bien ke photo ne eza na kati ya ndako te ya bomwana okotuna te soki na ndenge aza mosala nanga azala na pédance wana ya koba toloba ndenge moko tu vois maintenant. Ba biloko mosusu ba minimisaka yango te dans la vie, il faut pas minimiser ba biloko ya mike mike wana, yango nde moto e creaka problème na ba ndaku. Po sikoyo akoki kotuna ndenge wana. Parce que makambo wana toyebi kaka biso misato, yo, ngai na mama. Hein? Mindondo! Ah. C'est grave. Andimaka boye te na bino. Kasi bongo kaka. Bongo kuti. Mais viens ici, Mindondo. Mais pourquoi ozo bouder? Hein? So problème na oyebisi ba oyebisi ba parents na yo ke eza boye boye boye. Ozo bouder ozo vimba na ça veut dire quoi? Depuis un certain temps ozo makambo te, oza bloqué. C'est quoi ça? Parent na ngai nani? Ah nani parent na ngai? Ah nani parent na ngai? Bomonisi nga pasi banda nazalaki na mwana moke boyebisi ngai te ke bolokotaka ngai soki tonton na tantine so bozwaka ngai wa boyebisaki ngai te mpo na nini banda kala nakenda boke boke kozongisa place bozwaki ngai boyebisi ngai te lelo nde naya koyeba ke balokota nga mama na yo soki mama abota moto ayebisaki ngai yango te yo kasi ngai nayebi yango te hein obombeli nga yango pwani obombeli nga yango pwani obombeli nga yango pwani pwani boyebisaki ngai te ke bolokota ye ngai Soki bobota te, nga natindeli bino bobota te po bokende kolokota nga. Nga natindeli bino bobota te bolokota nga. A partir ya lelo moto akipe vie na nga na ndako eza te. Nakosala makambo motema na nga elingi ti mokolo motema na nga pe ekolinga. Nakosala nionso tu makambo nionso. Mama mama abota yo te. Mama abota yo ayebisa ye nga makambo nionso tu. Est ce que bazo niokola yo na ndako? Oyo mama mama na nga mama na ayebisa ye ngai. Yo omona eza lokuta maman nanu ayebisa ye ngai te tantine wana alobi na ngai abota ye ngai abota ye ngai na na butu tonton yo olobi na ngai oboti ngai na yo oyebi place babota ye ngai soki na 20 na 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 10 heures du matin clinique Ngaliema eh, mama Yemo na na comprendre nini wana ngai mutu moko nabotama na Ngaliema ngai mutu moko nabotama na Kinoise ngai mutu moko nabotama 1000 place nakondima nini eloko nini bolingi bo expliquer ngai wana bolingi bo expliquer ngai eloko nini Kaka decision na ngai nazui moto akipe vie na ngai te nabonga moto akipe ngai te. Donc eza nga moto ayebaka ba ndenge wana. Donc likolo il faut kolia lar. Eh? Donc ozo comprendre ndenge nazo expliquer yo. Question eza wana ezali almeti yango oyo omoni almeti opesi 10 ozwi 30 000. Ozoka champion. Question eza wana lungu nde kotiaka lungu mpo tobendaka bakebele wana baya babenda. Expliquer yango a comprendre yango enta. Jalmeti kaka tolela bango na jalmeti. Bon almeti obwaka yango na sens nini? Sens nini ya kobwakela yango? Degrenaka libela libela te. Kobwakela yango sens nini? Yo comprendre yango lobi donc obungi. Tala, problème ezali awa, ba problème kaka moi toujours abimi so na tina boîte. Degrenaka champion. Soki natalisi koto, ko touche yango te. Yo touche koto. Là rote mama oka koka be ah ya yo gagner. Yuma moko soki se présenter boye, bilongo zo te. Zwa koto, zwa koto, zwa koto. Donc na bokao. Te, die na yo, die na yo. Konyata kutu ana problème te, mais ba sens nde quel sens okonyatila? Parce que soki tonyati yango na ba sens oyo ya thème wana, oh commandant Jacques atie ba sokoro wana. Il faut to changer. Nga na moni tobeta yango na Kasai, tokiti vers du commerce. Lambaka plat, mon cher. Kotala ba mbele mbele baleka trop mpo na marché. Ah, c'est vrai. Osali boule, hein. Et puis, banzele nde babetaka trop, hein. Et puis na bana chiki. Bana chiki surtout, c'est vrai penza. Surtout na midi ou bien 7 heures wana. Oyebi ke jour moko petit wana ndundu abeti. Tole 100 000 petit aleli o mbongo na ngai te batindaki nga. Zonga kuna nyama. Sinatra. Oh. Na ndenge moto no wana ba plan. Moto no wana. Na parle to na to na mère non na nyati taro na lobisi mère te. 3 jours na lave te. Petit azo pate ngai. Organi matiti biloko ya ringo eza bien te. Tambusaka plante. Oyo biloko ya lunda mpenza moto. Bronson na recherche ya danser. Au dernier des cas ya mpenza te. Wana kwana baide moto. Deku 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 deku. Baide. Etambola etambola. Moto. Eza danger. Banena mpenza. Ero ndinga na oreve mpenza. Tala ngolo wana ndenge akotiola mpenza akota fotofoto. Osembi ero na kati ya mai. Bongo sikoyo bale naleka odiembeli na lopele moto. Kuzodie na ye calme tino siya. Eri moko babulu mosusu oza pembeni ya Nzambe tata. Ozotinda anzelu mai, venelenga mai. Sikoyo na kati ya lola sikoyo kabaide. Ouais. Oh, champion. Ondimi yango? Ondimi yango? Bino bovelenga bino bino. Oh. La petite. Zamari. Oh. Oh, vrai mpusu mpenza. Pemako. Petit, biso to ba master champion. Tozotambolaka biso misata. Ngai kombo na ngai Sinatra. Massa. Sable, le doyen. Voilà les grands champions. Champion, les grands Kiankulu, roi de Katundu. Nga moko le grand Poinsankila. Sinatra. Ukia, moto fe. Nga na préféré ici na quartier donc na quartier. Tambusa, tambusela ba petite bayoka sentiment. Petit chéri. Oui, je sais, tu n'as pas fait attention. Comment? Lady Boss. Boss. Topena mungu akendaka na Londres. Là, tourner film ici, quoi. Mm. Ozalaki. Moi, je peux trouver solution. Au comportement osala ngo ya ndako sikoyo okoya kolia te azolele kaka Alali nde kaka na ndako wana. Ye asisi kolamba aleki wana ayebisi eke nasi natie biloko na mesa azoya kaka. Et puis so problème il faut façon ya parent na ye quand même. Et puis langage ya tenir wana namoni yango mabe hein. Oui. Entrez. Oyebi nga nazoka kosupporte baréponse na ye wana te, nazosupporte na yango. Bonjour papa, bonjour maman, bon appétit. Oh, monsieur Elombe. Prenez place. Bon, de préférence ici parce que vous pouvez manger avec nous. Hein. Non mais je peux mettre ici. Ouais. Tu vas aller. Hein. C'est le professeur Elombe. Ah. Pierre français na ba professeur ya bamindondo. Ya bamindondo ya tongo français. Enchanté. Merci. Nga namona ye te. Oh, c'est un jeune. Asisi kala mingi te. Okuti mpe bato biso tozolia. Tina nini? Sani mpe ezalaki ya mindondo. Te, merci. Nakolia te parce que naza na ata mingi te. Pourquoi? Naza mwa course, c'est-à-dire il faut nakende na avertir baparents mosusu, en fait, adjoint na yo, le vice-président ya comité des parents, que réunion eza samedi te, ekozala torepoussant pour 2 semaines mpona bozalaki le colonel. Bon, bozalaki na sensibiliser te, bato mingi base plaindre comment tokoorganiser réunion, bayebi te. C'est la fête des parents. Et tu prends même un verre avec nous? Oui, un verre, je prends. Dieu l'a un verre. Ah bon. Oui. Mais so napasaki na teni bima tokutana, ezali mpona faire remarquer comportement ya Mindondo. Depuis un certain temps, akomi irrégulière na classe. Bon, yango nazali komituna: eske boza na problème na famille oyo esalaki bozotinda ye, ou bien azosala misala tout ça? Tozalaki informé te. Ntango natali cahier de communication na ye, bosignalaki eloko moko te. Mais en tout cas, comportement na ye eza susu malamu te. Et pourtant, c'est une élève vraiment appliquée. Nakontaka mingi na titulaire ya classe na bango, nakontaka mingi sur ye. En tout cas, aza atravaka bien, mais akomi soki aye na ntongo, bokóma na récréation, azonga susu te, ou bien 2 jours d'affilée aye te. Etungisaki nga mingi. Otala, nameki kovérifier bacote na bacollègue na nga professeur, namoni vraiment partout eza médiocre, absentéiste, faiblesse. En fait, depuis un certain temps, santé eza mpe malamu mingi te, hein? Donc on va essayer de remédier à cette situation. Mais nous a bien beau signaler yango na cahier de communication. Si. D'ailleurs, nakoya na kota ya préfet mpo nango mpona yebise que Ntango élève na école, le comportement échangé, il faut nakóma na ndako na signaler, parce que éducation ya mwana ezali et l'école et les parents. Mpongo na biso ezalaki ndenge wana: kosala absence ya 2 jours, maître mieux faut ya kotuka na ndako po akendaki classe te. Évidemment, maintenant on comprend avec le problème de la vie, po aya fo ticket etikala so eza te, oluka ye transport. Donc bien attention. Bon, tout à fait transport. Merci beaucoup, maman. Bon. Au revoir. Bon, ne vous gênez pas, quand vous avez le temps, vous passez par ici. Hein? D'accord. C'est pas un problème. Hein? Yaka nani? Oleka na biso. Mais oza pressé, pressé, boye, quand tu viens, tu trouves les gens, va là, moke, ça va. Te papa, batindi nga yango na aposi. Non, non. Na ndako na biso. Batindi pas Mindondo? Te, place mosusu. Mikolo okende classe? Chaque jour, mère. Lelo prof ayaki, tozwaki cours ya français. Lelo te, mikolo professeur azoya te. Oya français. Mwasi na akufaki, bon, ça fait 4 jours yango azoya te. Yaka nani? So lettre ya Mindondo? Te. Bon, yana. Naoka etika yango mpa tante na biso. C'est ça. Donc la lettre, on va voir si il y a Mais eza ya ye te. Justement, on va voir si il y a peut-être rien. Tu vas te dire quand on ça. Ni yango bakomeli Mindondo te, yo olobi ya santi ntango na biloko mona Mindondo. Mère, nake nano. Yaka nanu, oyo kombo ya tante na bino? Te. Bongo kombo na nani bakomi? Oyebi kotanga tanga na. Ah prof na biso te. Explique nga. Eh, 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 ça va. Nous allons nous aller. Hein? Te père, apesa biso cours. Nana, prof yani ya yani. Te apesa biso cours supplémentaire na ndako. Il faut que ma mindondo là. Qu'est-ce qu'il raconte là? Mais oyebi kokosa te. Qu'est-ce qu'il raconte? Oyebi kokosa te. Masasi na. Mais nayebi olobaki a prof na biso atiaka ngai na mindondo. Masasi cartouche nde nani? Atiaka ngai na mindondo cours. Il parle bien, atiaka na mindondo. Moi j'aime pas ce langage là. Hein? Apesaka bino cours atiaka. Oye kozwa mindondo mpo bokende cours. Te nga azokeba cope na ngai nayebi nde mpona explike likambo. Masasi yango azala wapi? Na coin. Oh, c'est pas des petits bagarres. Oyo apesaka bino cours, il faut quand même bayeba ye, papa na mama bayebi ke moto wana apesaka bino Parce que finalement nafutaka ye. Mais oyo ekomi ya ke apesaka bino cours, toke nano epai ya Tala masasi yango soki nani mpe je vais voir. Mais nake na nga mona. Oke wapi ata. Okende otika nga epai na limona. Dis, j'arrive. Ouais, ouais. Bon. Tokelakisa nga epai ba cartouche. Bien, Nazoya, je mets la chemise, je te rejoins là-bas. Bien. Naona va petit moko boye aoluka nga. Masanga alobi nini? Aya bien nango. Nani bien nango? Hein? te bon naobutala kaka bamakambo eleki nga trop nazofaze soki bamasta baye koluka nga fo olamusaka nga na esprit ya bien sikoyo ozo comprendre bien na nga talaka so bamomi bavrai momi bakovene na palais baye koluka mindondo donc lamusaka nga kutu kozalaka no kutu na babulu mosusu te soki nini yango o comprendre totyanga na detone wana peye nanu plan moko boye nakaba na plan na nga na kati ya totyanga bambimbi na mutu cerveau normal 5 sur 5. Est-ce que oza normal? Quelque chose. Eh, ba boule eza ebele na mutu na nga vie na ngai donc nazofaze nazokoka kaka oh nazomona bacalcul soki mpe banini na nini vie na ngai naza na baboule ya bien naza normal normal 5 sur 5 vie na ngai esprit ya bien sikoyo. Longa. Dolo botyanga Longwa awa, nangi na- naolakisa mpenza na esprit ya bien ke nalingi su ntiki te nazomemelo baplano tosombelanga mpo na ntiki nalingi lisusu classe te. Ocomprendre oyo nazoloba no na monoko olingi kocomprendre nga te ke ba oyo ba faux boule eza kolekisa bato ba heure bantiki oyo makambo ezobendana ebele ebele oyo bantiki pamba pamba oboyo otyangala mpona makambo ya batiki ya faux bantiki wana. Eh, mais vous voyez quelque chose. Tout on baille quelque chose. Na pele yo, na defana kana mère akoma a nini nini. Nayebi soki obandaka nakomela quelque chose te. Naozela nde baboti na yo baya nanu ngai moko nasolola na bango. Eza mpenza nyongo te. Donc mais mère afutaka na ye so nazwi ntango makambo afutaka na ye. Nde naboyi yango. Yo mpe okobaye quelque chose, yo mpe okobaye quelque chose. Otondi ya. Songo ekoti nga soni nango susu. En fait mpo omoni mama ye moko akendaki kota somba likidal alekaki mpo aza oregrete omoni ndenge avion wana baweli yango na bato ya nzungu bawelili bamoto donc ata kutu poussière moko eza susu te moni okoyebisa nga yango na ah voilà. Bonjour. Ah, oye Donc c'est que place azalaki omoni so nazoluka ye ye place azalaka motema ebetaka yango ayaka rapide soki déjà nazoluka eso ntango ya likambo. Bon mère mère mère. Bon, nga na bo nini nini. Bongo ozokende kasi nakuti yo na bato bongo otiki bango kaka boye. En fait, na ke réunion bango baye kotala yo, ba biso boza na réunion ya quartier. Baye kotala nga? Ah, mpo na réunion ya quartier. Eza na réunion ya quartier te. Nayeli nde makambo na yo nde mpo nayebisa mama na yo. Masasi nga kaka sika. Makambo na ye abundi lisusu bitumba. Mama. Nga nabeti motu te mikolo omoni nabundi banda. To nga nayebaka ezali nde bitumba mpo alinga na ye bitumba. Eh, lokola ye azalaka champion na bitumba yango wana mpe yo mama ozokomisa yango. Nga nayeli makambo ya bitumba ya te, me nayeli yo nde koyebisa ye ke benda mwana no matoi. Ndenge yo oboti mobali, nga mpe naboti mwasi. Yango wana mwana na nga aza nanu kotanga. Pekisa mwana na yo, pekisa ye ameka kolanda mwana na ngai lisusu te, mpe atindelaka ye ba lettres na ndako na ngai te. Na ye secretaire na bango oyo batindaka, na ye mwana na yo. Yo, nga natindaka yo, nga natindaka yo, change l'esprit, nga natindaka yo, nga si natinda yo. Mama, eloko elongoli yo kaka na ndako na yo mpo ya kokota na ndako na biso awa na makambo ya mikanda. Eh, nde eloko nde elongoli yo ti oya. Oyo elongoli ngai. Oyebi ke oyo osali wana eza ngambo monene. Kokota na ndako ya moninga boye mpo ya kotuna likambo ya betise ndenge wana. Betise, eloko nini? Yo oboti mwana mwasi, ngai naboti ya mobali. Awa tozali, ngai nakoti na ndako ya moninga. Mpo mobali nde moto alukaka mwasi libala. Mpo na nini mwana na ngai ya mobali te moto aye koluka yo kuna? Ezala yo nde moto oye koluka ngai. Mwana na yo atindaki ye, atindaki ye, atindaki ye mpo aya kotika lettre. Nani atindaki yo na ndako? Oyaki na lettre na Nayebi mwana na yo bien. Nayebi ye bien. Toza quartier moko biso nionso te. Nasi nabengana ye awa une fois. Oyo koloba Nalobaki na ye ke mwasi akoki koluka mobali te, mobali nde moto alukaka mwasi. Alors soki bana na bino batuli na ba ndako bakende ata kosambela bakozwa ba Oyo koloba wana. Okoya koluka mwana na ngai na makambo naboyi nde koboya. Nakotuna yo lettre oyo eza ecriture ya mwana na yo te? Ngai moto nakomi yango te. Eza ecriture na ye soki aboyi akoboya soki andimi akondima. Mwana na yo aza bebe te. Mama tika na yo. Eloko nini? Ye moko azoya oh cartouche na loti yo na loti yo na loti yo azoyebisa nga ndoto. Oyo nyonso wana ye nde moto asali mabe. Baye kokotela biso bitumba na ndako te. Bayeli biso na ndako Doudou. Madame. Hein? Ozoyoka? Madame. Nayebisi bino ke Masasi, sukisa nde liloba ya mbala suka wana. Oyo mbala suka nde toboya na kati ya ndako. Nayebisi yo ke mbala suka. Nde nayebisi yo ke koloba boye te parce que toboya nde likambo wana na kati ya ndako. Olingi obeba wa? Mbala suka. Olingi nabebisa ngai? Nawuti na nga te malamu koteka, nawuti na nga kozela nga malamu bandeko. Napemisa molimo na ngai, oye kokotela ngai na kati ya ndako mpo na koluka ngai bitumba. Nayebi bino très bien, oyo koloba wana ngai na Oye koluka ngai bitumba na kati ya ndako na ngai. Ata na leta, leta akosamba likambo oyo mpe akopesa yo tort. Ozoyoka? Hein? Oyoki ndenge okoti na ndako oyo? Kende baya obeta yo awa pamba. Napesi bino mise en Okoki Baya obeta yo pamba. Mokolo oyo ekozala ke Kamata mwasi na yo bokende, hein? Komonaka biso epai na bino te. Bomengo tika, bomengo tika. Nini wana? Kobengisa ngai te, ngai balengisaka ngai te. Oye na biloko ya kobengisa bato po bozalaka na sur te na bino moko, bokomi kotambola na ba biloko na maboko po bobengisa bato. Basoda ba ngai te, ngai nakota ba cachot, ngai nakota ba prison. Oyebi ngai, yo obeta lisolo na ngai te. Ye Andrada eza ngai. Na mikolo oyo nakomi fia. Oza fier po okota prison? Tala. Kende kaka ya obeta yo. Nakosala bino. Naye koyebisa yo boye. Etika moke nasala bino. Bino akonzi na mwana na te. Etika moke nasala bino. Etika moke nasala bino. Okenda bino. Eza violation, violation à domicile. Papa Masasi, nasilisa bango. Monsieur Doudou, un peu de tenue s'il vous plaît. Tenue. Un peu de tenue. Hein. Yo olati koleka ngai. Yo olati koleka ngai. Yo. Je comprends ce que vous êtes. Directeur, awa te. Papa tokende kaka. Awa balengisaka te. Tolengisaka te. Tosali bino. Tosali bino. Baya obeta yo kende kaka. Mama kende. Baya obeta yo. Tokende. Babeti yo awa. Te. Mwana ngai te. Mwana na ngai te. Te. Écoutez, Ozwaka mabe. nakoyebisa yo. Ozwaka mabe nalobi. Ozolenga mpo nini? Olingi ndima? Olingi ndima? Oui, tokabola. Yo okende na ye, yo yaka wa. Tosala. Tosala. Ndako oyo te. Pas avec ta femme. Oh, viens ici. Pas cette maison. Pas cette maison. Mais tu veux donner Toi viens, toi viens ici, quelle rentre. Toi viens avec moi. Mais obeta ye. Viens ici, ma chérie. Viens, toi, viens, viens. Ah, mais ce sont des délinquants. Faut pas discuter avec les gens comme ça. Obeta ye te. Obeta ye te. Tala. Basi makasi ya mwana bolenga. Tala, bino. Ba téléphone na maboko. Ne discute pas avec des gens. Ba téléphone. Obengisa bato baya. Bato Donc, bato na quartier, boza- ngai te nga balekisa. Donc, délinquance, bana yo papa yango wana mwana délinquant. Makila na ngai. Oh là là. Makila na Vous ngai. en êtes fier comme Déjà, ça. je suis Vous en fier. êtes fier. Oui, je suis fier. C'est ridicule, hein. Ngai te. Vous savez pas que vous êtes des sauvages. comme ça. Ezala mbala suka. Mais nous, on n'est pas sauvages. Sauvage ya bino moko. Awa te. Otiki bango bakende. Tika bango. Yaka. Lelo. Yaka. Yo nini? Bima yo. Yo mozalaki na bango. Yo otali mbeli wapi? Nazoluka mbeli kuna kuna. Tune vite omoni te na singa moto ya meso. Koma. Koma. Na ndako ya bino nzela ya lokuta na bango. Bakosala eloko moko te. Mais ozokamwisa nga. Biloko osengaki banda kala yango wana efandi kaka na mesa. Okolia te? Ozobela? Mais yo moto oza malade, oloba te banda tongo nde papa na bino azalaki awa na nayebisa ye. Hein? Lobi na pokwa namoni awa manœuvre manœuvre ti omeli kaka ti ya rouge olali. Bon, papa azalaki awa, olingi oyebisa ye ke tango mosusu oza malade comme ça atikela nga ata mbongo tokende hopital. Te? Otikali no kofanda. Ozobela nini? Estomac esanga pe. Oui, entrez. Entrez. Yo estomac na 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 age na yo okende kobela estomac? Eh, mama boni? Sango te madame. Oh kiti kaka sikoyo bokomi opasola boye. Eh mama kiti wana esi ebebi bakobongisa yango ya kovandela nde awa. Boni na ndako. Yo kotuna nga boni na ndako bino basalaka boye hein? Mama nga pe nabeli te. Otuna ata ngai te nga pe nabeli makasi penza. Bongo yo obeli biso toyaki kuna na matanga na Bomase. Mobali na yo tomoni te. Hum? Na ebembe ya papa Lokuli tango ye akufaka pe mobali na yo amonani te. Yo oyebi malamu Sele atomboka na likambo oyo na mobali na yo. Akenda ata kopesa ye bonzu na bureau te basalaka boye? Mama matanga wana nga nayoki yango pe na oyo oyo ya nani oyo ya ya Zakari. Zakari Zakari ye akendeki ebongo yo makambo bokosala Mama yo oyaki kokota libala oyaki kokabola mwana na nga na ba ndeko na ye. Ebongo mama matanga soki bayebisi nga te nakoyeba ndenge nini? Sikoyo awa oye mobali no ayaka biso mutu to ayali mwana akoli na mbandaka ba baza kosala mwa equipe na bango nionso boye hein? Namoni pe epai ya ma Saloti kuna akolongola mokuya awa pe akokenda te. Mama, ezali invitation to nini? Soki oye na invitation opesi ye akokende. Mais likambo mosusu pe ya matanga wana tango mosusu pe mobali na nga azalaka ne au courant te, bayebisaka ye te. Ye azala na courant te ebongo yo yo na ndako mosala na yo nini? Nkoko hum olali boye boni? Nkoko no azobela. Akobela nini? Esali mikolo soki misatu awa nakomona kaka kolia malamu te, kaka kolala lala. Biloko yango wana banda tongo alobaki na nga nasalela ye, nasali biloko azolia te. Nakoyeba te maladi yango te. Lamuka na yo okoyoka nini? Estomac. Estomac. Na bongo mwana moke boye pe abelaka estomac? Kasi kende olala ata na chambre te, omoni na ki na bakiti boye soki bapaya baye tango mosusu baya kokuta yo, kende olala na chambre no. Mwana oyo bino. Tala benga Kwedi tokende hopital. Ya lala yo vanda nono awa. Mwana oyo bino botalaka ye malamu mwana oyo. Bongo azalaka wapi? Tozalaka nde na ndako awa mikolo nyonso te. Goya oo oyo mwana ya sanze te? Mwana aza ya kosanze boye makambo nyonso ekomonana polele okoloba aza na maladi na motema. Te ye moto ayebisi nga ke azobela estomac yango wana azotuna soki mpe bana mike boye babelaka mpe estomac. Yo tala esika noyo ekobetaka lokola moto amati ngomba mbangu. Oya yo otala epai boye. Nini yango? Mwana oyo ana mokumba. Nini? Ana mokumba. Ok. Mama tika oloba boye ko. Nga abota yo okoyeba te mpo nanu obota na yo te mama. Soki ozalaki mwasi oyo moboti oyo ntango nyonso akobota mwana oyo ye okobota na ye te. Nga aza nanga mokumba te, mokumba ngo euti wapi? Nga nakozwa mokumba ngo wapi? Mama tika oloba boye ko. Mindondo. Yo oza na mokumba? Nazwi yango wapi? Nga naza na mokumba, nazwi mokumba yango wapi? Yo miso oyo ekobeta oyo awa nini? Ah, ezalaka bongo banda kala, naza nanga mokumba te. Mama loba nanu. Naloba nini? Nalobi aa na mokumba, sala omema epai ya dokotolo, lokwa yo okondima te mpo yo oboti te. Mema epai ya monganga, monganga nde ye ayebiso mwana oyo ndenge azali. Naoke epai ya docteur, naokende na ngai te. Mindondo yaka nanu ko mama azoloba likambo bongo sikoyo yo okomi ozoloba ndenge wana okende ote ndenge nini? Olobi oza malade bamema na hôpital okomi oloba okende te okende te ndenge nini? Ebongo ye azoloba zemi, est ce que retard ya 2 mois eza zemi? Bongo retard eza zemi? Donc oza na retard? Retard ya 2 mois pamba wana ye azomona yango so zemi. Nzambe! Madame eh? Oyo pasi mwana na nga amoni, oyo mbongo mwana na nga amoni abebisi. Po yo moto otiaka ye tension tango nyonso bokenda kosomba mwana na kuna na, na jaune. Eh? Lokwa yo obotaka te na ndako olingaka kotika ba millions na ndako te, oke kokumisa mwana na ngai monkumba? Mosala asali mbongo oke ofele mwana okoya abala oyo mwana mbandaka oyo aya atala bato hum abenga ata molebe aya na kameleon asala boye te bato batonda nini yo olukeli mwana na ngai bandeko hein. Maman pe koya kaka pamba te kaka makelele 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 je ne sais pas soki bato baza calme na mboka oyo. Papa nakomilela mbongo eke peredi peredi papa. Nini su mama? Mama ça va? Nazala ça va epa wapi? Oh pasi nga na yawa koyebisa yo nsango mosusu yo soki makambo ya, ya mwasi na yo okotia likolo likolo ti yo okei. Awa matanga ezali omonana te tokende na matanga boye omonana te kaka kovanda bongo yo na, na boma se kuna ngai amonaki yo na matanga. Oyebisaki ngai? Ye madame na yo ye ayebaki yango te. Ngai aya oyebisa ye awa. Ah bato bayaki awa. Otindi bato bakomi na bango te kaka bayebisi bato. Epi otindaka kaka bana mike bayebisa bato. Ba pesi ba communique na radio boye ti yo oyokaki yango te? Oyo yo okosala eya malamu hein? Maman, communique na koyebisa moto ya ndenge moko te. Est ce que lelo soki toyoka na radio? Hein? Soki moto aza na ndako toyoka radio ndenge nini? Nde na communique ntango mosusu nakokende mosala ou bien na na douche. Oh, nani akokufa lisusu? Ah, nani akufa? Oh, matanga eyaki kuna. Tika kotungisa nga banoko no kuna bakufaki. Yoka banoko. Banoko wapi? Kuna na epai ya na mboko bauma se kuna. Kasi Yesu nayebaki te, oya ndenge nini matanga? Lokola mpe oyebaki te makambo esilaka te. Sala moko yo okende kotala. Yango nde faut oswanisa moto. Nakoswanisa te likambo monene nakuti na kati ya ndako oyo papa. Mbongo eke ofele ofele. Oyo mami wata azalaka na ndako oyo aza esu malamu te. Mwana na bino bokomona waya na mokumba. Hein? Oyo okwaka Soki nga nalobi kamata oyo ya famille na yo bango nde ba ndeko no okolinga koyoka ngai te kaka mama okende kolokota tala bilokota lokota ye pe ake alokoti yo lokola ekoma furu. Mama tika mama kolokota wana ko mama kolokota wana na sekisa yango yo nde moto okomisi mwana wana motu makasi kobebisa ye motu ya yo yo moto oyebisaki ye ke balokota ye. Bongo ata nayebisaki ye eya nde likambo etali nde yo oyebisa ye yango etalaki yo. Bongo naloba te. Ah. Mais ngai moko nayebaki lani nakoyebisa ye ke biso ozala boye boye boye. Eza toyebisa yango brutalement ofinga ye tout ça là. Nga nalobaki brutale te, nalobaki verite. Mais yango wana moto epesi ye moto oyo eningani. Bongo nga moto natindaki ye akende kwa mokumba, bongo ye moto asombaka ye kuna na, na zone. Azali kokengela ye. Ye moto asombaki ye. Sala mbongo ntango nyonso ofele, ofele, ofele. Yango ofele wango, nabalaki mwasi yango te mama. Hein? O exagéraka pe, hein, soko oye kaka il faut kobete mwasi nanga mal à l'aise mpo na nini? Hein? Nata ya lese oyo bakisi ekoma opasuka boye, bana boya kopasola yango. Sala boye nga nakende. Okei nanu wapi? Hmm? Yo olingaka olingi ndenge nini yaka? So moto aboti nga moto aboti abota to bien Nzambe moto aboti abota te. Hein? So tozwi mwana, so tozwi mwana na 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 ndenge ya bolingo ya Nzambe. Eza te ke tokosaka na na vie boye. Obanda kotumula ntango nyonso. Moto akolinga ata abota mwana te na mokili aza te. Abraham abotaki na mbula nini? Oh. Mama bongo ozokende lisusu oke wapi? Yebisa ye azonga kasi te. Mais mama oyoki makambo oyebisi nga nanu te oke Yo okuti makambo ekweyi awa. Nani yango yanga to pas de grossesse. C'est encore quoi? Nani yango? Kasi nabimi nakende ovanda libanda soki navandi na ndako nakosala mboyasi na ndako na bino. Tika navanda ata na ezulu na libanda. Soki yo osilisi kosolola na madame, obimi kuna na libanda tosololi nga no nakeyi papa. Oyo abi aza na zemi nani yango aza na zemi awa bozo landa. Makambo ekweyi awa te. Mindondo aza na zemi te. Mindondo aza na zemi. Mindondo aza na zemi. Mikolo nyonso oyo azali awa aliaka te nga nayebi kaka aza maladi totikali awa banda tongo pesa nga boye nasala napesa kaka mama moto azoya koyebisa nga sikoyo ke aza na zemi ya nani zemi. Est ce que otuni ye soki ozemi ya nani? Benga ye otuna ye. C'est pas croyable ça. Mais depuis quand situation eko banda boye? Yo ozo mona yango te? Nga nayebi kutu ata te. Lokola nga pe nabota na ngai te, bongo nakoyebela yango wapi? Mindondo? Leka papa. Eza na. Hein? Ok, bo baluki okomi na coin. Soki oyo c'est ça le nom. Batekaka petrole otuni okomi otie boye. Natuni kombo na bito oti boye tout ça. Kombo ye nani pe aza en place nini? C'est tout. Bo na coin na coin wana soki okomi otuni ye. Ne me poussez pas faire le scandale hein. Natuni yo kombo na ye hein. Djo cartouche. Hein? Djo cartouche. C'est des delinquants du coin là. Mama, kende kotika ye hein. Lokola alukaki, lokola olukaki yango, oke kaka kuna mama. Oke kuna. Mama kende kotika na okenda mwa boye te. Je veux pas arriver là-bas. Nga okende place na kende koma famille de délinquants, je peux pas aller là-bas. Bazanga mayele wana te nako koma place ya ndenge wana te. Mama azwa bilamba na ye okende kotika ye kuna. Leka bookwa bilamba tokenda. Sikoyo okotinda mama. Akende kaka ndenge aza wana. Bilamba ya nini? Nakende. Tokende. Mwa benefice yango oyo boye ya 30 mille nasomba biloko ya kolia ndenge nini? Efute na ndako eloko moko te. Ntango mpona bandeko bosi bobandi te a nazalaki te boyaki te entre osala bakalkile na biloko ya kolia wana. Koleka liboso. Nakoluka epai ya ba epai ya bazalaka tous. Kombo yango yango cartouche awa. Naye koluka baboti na ye. Ngai papa na ye aza te. Oza na likambo? Bongo mama likambo ezala te naya kaka pamba boye no si likambo ya. Bofanda. Likambo nga nayeli awa mama ya mosika te. Ngai kuna oyo nkoko na ngai akovanda na ndako epai tata na ye, nakenda kuna nake kuta tata atomboki awa likambo alingi okamata ye bakamata na mwana ya mobali bakende obengela bango ba commissaire. Nayebi likambo ya commissaire eyali te, tokende epai ya famille wana toyokana. Yango omoni nga nakoya awa koya na ye. Zaka atuse apesi oyo ya ngai koko mokumba. Yango nga naye kokoma wa yeyo naye kotika o. Yo makambo azoloba eza ya solo? Nalobaka no nini mokolo nakutaka yo? Ah? Nalobaka na yo mwasi alukaka mobali te mobali nde moto alukaka mwasi. Oye koluka nde makambo na ndako oyo? Otulaki? Soki okendeki kozwa zemi no na cartouche mama, boluka ndako bokende. Ngai nazokanga mpe oyo ya cartouche bisaka na ye sikoyo nazokanga yango mpo ye baya kokota libala kuna. Mpo oyo azali koya koluka libala ezalaki yo. Ezali ye te moto ayaki epai na bino. Ngai naza na place ya kotia moto awa. Okolobaka wana oza kongalisa miso paipaipai. Ye ayaki koluka libala okangaki oyo ya yo mwana na siene. Ye aye akamati afungoli likumbu. Boye te? Ah bino bobandi kolanda ye awa, bobandi kolanda cartouche awa, bomonaki ye na ndako na bino? Ebele ya Bomonaki ye? Ebele ya bandako ezali ebele ebele. Ye alakisi ndako mosusu te aye kolakisa yo. Botangela nga kombo ya ba police, ba ba police, ba commissaire, nde nake na bango wapi? Toyebi ke bino bato ya mbongo nde bokende kofutaka ba mbongo na ba l'etat. Biso toza na mbongo te mais toza na makasi na biso. Soki yo oza na mbongo te koluka. Mama na ye soki aye awa te po ayebi ndenge na bambaka ye awa na mabele. Tata na ye Doudou abetaka ye awa. Yango wana mama na ye na tata na ye baye awa te. Bokosana Bayebi biso bien na quartier oyo. Mwana akotikala awa te. Akotikala awa. Oyo ngai nalobi no ye akotikala awa. Mama mbote. Soki nazo pesa yo respect po oza mobange penza ya mobange. Nani mobange ngai oyo mobange soki yo okosaka nde na mbami yo na se. Mama. Oyebi ngai te eh. Bakoya kolela yo awa. Ba kolela nga yo nde nako Olie ba police ba kanga ngai yo nde bako memo na hopital mama ye. Lokola yo oluki makambo ya famille na ngo. Maman na ndako oyo hein misapi boye te. Yebisa ye po ayebi yango te. Makambo te. Bon Mwana na yo ba bambi yo na se kaka yo nde mutu Likambo ezali awa papa ngai en tout cas ya pasi nga na vandi na ndako na ngai na ba koko na ngai mwana na yo Zaka atuse apesi oyo ya ngai koko mokumba sikoyo nakamata naya kotika ba ye kuna ma na kongala ngala. Cherie mais ça c'est bien ça. C'est bien hein. Ole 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 maman ça va likambo koko alobi eza ya solo telema telema nanu. Bongo ata yo papa. Ya. Ya kosa ba ndako ezali ebele ebele tolekani tolekani toya kaka awa. Ah, chérie ya solo nazwi koko eza esengo koko mama merci mingi hein nandimi nyonso Doudou chérie donc ozotala ngai te mais ozoloba kaka ozo continuer koloba ah nzambe na ngai. Chérie Eh. Ba ozwi? Oh non. Epa natindaki yo ozwi? Ba vieux mokia. Hein. Aza te. Kabi pe aza Bongo te. hein? Donc natiki ba lettre kabi aza te PDG moko pe aza te natiki ba lettre kaka moto akopianga mbongo aza te. Hein. Bana Jana. Yaka. Yaka nani? Yaka. Euh, nalobi hein. Oyebi mwana mwasi oyo? Nga otala ye bien ko. Hein? Nini yango? Oyebi ye? Oyeluka. Nga nayebi ye te. Otali ye malamu? Nayebi kaka aza petite moko aza petite moko seleka donc na quartier. Mais ya bato tout bon ndenge na. Ozoyoka yango eh? Petite moko itseleka mpenza tseleka ya quartier. Donc bana. Ya solo olobi? Aza petite moko tseleka tuna ye moko ayebi wana petite moko itseleka ya bato tout donc nga kutu namonaki kaka ndenge alekaka awa. Yo na ye likambo moko te. Te, tuna ye balobi nini? Okolela nini? Ya pareil. Koko tokende na biso. Akende okatwa kuna. Oke oluka ndako mosusu. Mais tuna ye te. Hein? Tuna ye. Yo olobi nini? Hein? Ya nani? Ya yo. Oh, mbala moko. Mbala moko. Ezali mbala moko. Okotanga nkuru. Dudu. Okotanga nkuru. Makambo nyonso esi ekatani. Masasi alobi ezali ya ye te. Mais mbala moko. Esili nango kaka. Mais mbala moko. Mbala moko papa esili. Merci. Ngai nasepeli. Merci mingi papa. Ngo mobali ndenge nini ko bandeko kanga boye. Esengo mingi nazwi koko. Esengo koluka. Basamboli bandako nyonso baleki baleki bandako nyonso baye kokota kaka awa. Papa loba na Mwana mpe andimi alobi mbala moko. Ozomona pasi. Mbala moko mpe ya kolekela mpe ce n'est pas que yo papa. Yo okotikala bongo okolela koko tokende. Oh mobali okwi parade ya boye mama okobala ti volere. Tikala awa banolala kota bamama. Tikala awa. Kaso kaso parce que Mama. Tio tya kuru yango. Mama. Mobali na ye andimi. Oyo azali photocopie na ngai. Koboya wana aza koboya aza na raison. Po mama na ye tango azwaki zemi ya mwana oyo nawanganaka ye. Mais tango aboti namoni elongi na ngai nalobi oui voilà nandimi mwana. Mama na ye pe akoti na ndako. Papa ayo oyambanaki ye yango ye akosala revanche na mwana pe mwana na yo pe ayangana ye kaka. Te mais ezalaka ndenge wana komona no pasi te. Bon nga nasepeli mingi yo okende koyebisa baboti na ye balobi biso tozali batu pamba na oyo atie zemi na oyo azozua nani aza mayele? Oyo azokotia oyo azokozua nde azangi mayele loba na bango bango bazangi nde mayele biso toza nde na mayele. Bango pe papa balembi mwana oyo te po mwana oyo ye akolataka lokola mwana mokonzi na ye so baleki ba nzela moko. Balemba mwana te. Nde toye kotika mokumba oyo ezali awa bokwa mokumba na bino lokola pe bondimi nga nakei ngai koko namoni pasi nakoya kozwa ntaba ya moko. Oloba na bango pe lokola balembi kobokola mwana na bango ngai nandimi nakolakisa bango ke nazali na nyonso tu nakokoka na nyonso tu. Oyoki ngai? Lokola ondimi ntaba mokongo nakoya kokola. Mokongo yango oya kozwa epa wapi? Chérie, komona pasi te, oza komona pasi. Mama, yaka hein. Pene, pene nsima. Malembe. Voilà. Yango nyonso wana posa kozwa. Eh, bokilo. Eloko nini yango mpenza? Merci. Yelinga koko. Nazalaki koluka ngo banda kala. Oyoki ngai? Nazala na koko. Aye. Tika na sepela. Yo wana sepela na koko na yo. Dudu ngai oyo nauti koteka te. Hein? Ngai nauti koteka nazolela lela na mwa 30 000 ya benefice nasala yango tokolia ndenge nini biloko nyonso esi emati lisusu. Awa ko dollar soki emati biloko nyonso emati kasi soki ekiti biloko etikali kaka kuna na plafond libela libela. Ngai oyo nazotelengana na 30 000 nakosomba eloko nini? Lelo oyo nga moto nazolesa bino na ndako oyo. Merci. Soki nateki te tokolia te. Okamati mokumba ya mama oyo oye kobakisela nga pe aya kobota mwana na ndako oyo ngai nayamba koko wana nasala nyonso po na mwana oyo akobota lisusu. Bozalaka Charge obakiseli nga nono. Bozalaka kaka ndenge wana. Na ngai te nazoyebisa yo. Oh, bozalaka kaka ndenge wana. Na ndako oyo. Tango nazalaki fonctionnaire oyo ya solo solo. 70 000 oyo ozozwa wana ekoki kokoka 70 000 oyo bafutaka yo ekokoka mpenza mpo na kolia na mokolo moko pamba oyo. Fonctionnaire nazali 70 000 nakamati napesaka yo oboyaka yango ozwaka yango te. Naboya nasalaka yango. Mais tango nazalaka fonctionnaire oyo ya solo solo na tango wana. Oh, boniko. Osalaka nini? Hein? Si ozalaki infidèle, bino mibali ya Kisasa bakoma kaka kolesa bino na basi. Soki basi te, mbele bana nionso na Kisasa bakufa. Mais bolingi koyokela pe baninga mawa te. Na bino bozalaki kozwa mbongo, si bozalaki infidèle, bozalaki ko negliger biso. Kasi na ndako oyo akomona. Lokola bino bokomi kolesa biso. Bokomona. Bokomi koleisa biso, bokomi kopiolola monoko. Ntango biso tozalaka, tozo koloba. Malamu. Eh, tozopesa bino, tozo kopesa bino mbongo nyonso tozo kosala, tozo koloba te. Ondimi ye? Ntango nazo kosala. Afanda. Akolia 70 000 wana sanza mobimba. Combien? Ah, esengo, eh. Ezwi koko. Oh, Sinatra. Koko se. Oh, moto. 2 minutes toleka papa, eza koboma batango te. Mais 2 minutes, 2 minutes, faut kozwa babuku mpo bango bamela bapelule. Oyebisa distance. Sinatra. O moto. Nazango teko. Webisa di ewesi bakomi kuna te, omoni ke toza en retard. Soki aza document ezali mpo bapelaka na réunion. Question eza, élection eza lelo, yo ozobima preso. Na oh, mais non, yo seki. Nga seki? Nakobwaka yo seki. Towelisa. Ezala calme, calme. Joka, yo okende nini mokali nga bana ntongo na nali eloko te na ndenge naza boye mpenza na banakanza. Mikolo banani bazodame? Mikolo banani na pale nini bazodame mikolo? Na ndenge naza boye, ata yo moko cartouche. Mais efi nga na boye na janvier, pale nini bazodame? Comprendre, comprendre, comprendre. Nini? Toleka ta eza te, mwana mai. Esiko mvimba. Fertia ya mvimba. Wana hôtel ya mvimba na conclave kuna tozodefone na baprésident bo todame nini? Souffle mpe ya biso. Simba nini oyo bunana wana, bamosusu kutu bazomona yango te. Mpe na kosala nango nini? Bamosusu kutu bazomona yango te. Simba nani ebisangisa wana. Oyo nini, osomba nango nini? Eza kutu avance kutu bamosusu bamona yango te. Na conclave. Na mbongo nasomba mabele oyo, nasomba bonbon bia biscuit na mbongo kaka. Ozalaka na elamba oyo, Liputa nana. Ya yo, mama. Okolongola yango. Yo kotikala na ndako awa, kosala ata mosala moko te, basani etikali ndenge wana. Donc na nsima kutu kuna eloko moko oyo osali ezali te. Oyaki awa, nalobaka bien ke na ndako nga moto nalesaka bato nyonso awa. Koteka oyo nga natekaka moto esalisaka bato awa. Ndenge oyaki awa na ndako oyo, oza lokola mwana mosala oyo atikalaka na kati ya ndako mpona kosala misala nyonso. Ezali te ke olatela yanga bilamba wana, nazoniokama mpona kosombela elamba wana. Ezali 70 000 ya bokilo na yo te oyo andimaki yo awa moto ekoki kosombela nga elamba wana. Nasukola ya basani. Basani wana osukoli yango? Na ndako na bino bokumisaka ke biso nde bazoba na quartier, bino nde bato ya mayele. Na ndako na bino bosukolaka ndenge balakisaki bino kosukola basani ndenge wana? A yo zela, okomona. Okosalelanga mosala wana non. Mama. Mama, epai so toliaka mbisi oyo te, naliaka yango mpe te. Oza epai na bino? Hum? Olukaki libala te? Soki olingi, olingi libala, ndima makambo nyonso okuta na ndako ya libala. Awa, biloko oyo ngai moko natikaki yango lobi. Nakoki kopesa yo lia te. Nabomi nzoto mpo na kobimisa mwa mbongo na ngai nasombela yo moto ya mpiodi wana. Oyebi moto ya mpiodi wana eza combien? 5000 zaire, eza ebele. Kopo ya fulu ekomi 10000. Bongo losaka na ngai ndenge wana. Oyebaki ke ndako eza na biloko ya kitoko te pona ofandaki epai na bino te. Lia biloko wana. Okende kozongela basani, donc bandela basani wana kosukola. Osukoli basani wana osilisi, ozui liboke ya bilamba wana natikaki na tongo. Osukoli nyonso na ba draps wana. Ozui kombo okomboli lopangu mobimba nazoyebisa yo. Lobi na tongo tongo lokola nga nazokende nanga koteka, eloko okolamukela awa ezali kongo. Naza na kongo wana eza na coin na na nini na chambre oyo ozolala wana. Zwa kongo wana lobi na tongo okata matiti oyo eza pembeni pembeni ya nini ya toilette wana. Soki okolia te ofandi. Mama. Eh. Valise ozokende nango mokolo nango akoya kozwa yango. Ye mokolo nango aya kokwa yango si ake libala. Naboyi te mama, bilamba nyonso etikalaki awa. Lokola okendeki kotika ye wana, bilamba mpe ekoki kolanda ye parce que aza na bilamba mosusu kuna te. Ngo ya mama, tango biso ozali kokende libala, bakobala yo, yo okeka na elamba oyo olati na nzoto. Varize, okokuta epa ya mobali bilamba etondi mapapa, matambala, nyoso nyoso mobali akosomba. Mama, epai yo okendeki kotika ye wana, yo moko omoni ndenge bango baza wana, bakobandela wapi kosombela ye bilamba? Bilamba na ye etikalaki awa, malamu okende otikela ye ata bilamba wana ke okende na yango. Sika nasala boni mama, yo okowelaka interet na ye, ye batikela ye elamba ye alata. Bongo boo baa na ndako kuna, boo bakoya soki mobali na yo andimi nano monkanda oyo totindaki, soki reponse ezongi, boo bakoya bakouta basankusu balata nini? Nga naboyi te soki baye balukeli bango pe ya bango bilamba te oyo bilamba ya mutu mususu te mama ata yo moko. Yango madamie yo oyaki kokota libala ee oyaki koluka moto na ngai. Ça va? Oui. Maman alobaka jamais avandaka mais il faut avimba na vimba. Nini? Navimba nakovimbanela eloko nini na ndako na bino? Awa nakomona Ça va madame. Eh, ça va. Ça va te. Naloba ça va, ça va te. Mwana te akoleka awa na liboso mwana aleka te. Nayaki kaka awa natalaka kiti, natala madame akwi ba bijoux ati banda awa ati epai boye. Mama, yo oyaka na ndako oyo kotala bato to oyaka mpona koswanisa bato? Nayaka koluka bana e. Et soki baza te? Soki baza te bongo bana ba ndeko. Bango ko fabriquer? Bana ba ndeko na yo papa. Te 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 te. Ozo lekisa ndelo. Na kolekisa ndelo te. Ndelo. Baya kotalaka bana, ovandisi bango, osololi na bango, opesi bango mwa conseil moko boye. Eza te oyaka mbala moko koswanisaka bato tout le temps. Nakei papa. Oke wapi? Oke wapi? Tika nanu valise wana eke wapi? Nga valise naye kozwa. Oyo azali kovanda awa, ye wana asi abali libala. Eloko naye kozwa awa papa soki omoni bana ndeko no nzita bakotambola papa sima nyoso libanda bo bakowuta baza nkusu pe baza koya. Nalobi eh bana wana nzita bana papa te. Papa yo oyebi kotiaka bana nzita bana papa na bango nga babengaka papa te babengaka noko donc responsable ya liboro ezali d'abord papa wana. Soki nga nakosalisa yango kosalisa bongo eza te naza na obligation tout le temps naya kolukaka bana nzita bango ba d'ailleurs bayaka wapi te. Bakoya bakokotela wapi oyo lopango bakoma Babengana bana awa babengana bana awa. Tika toloba kaka tika naloba kaka makambo mosusu mama leki no kuna na mboka bana na ye eza pisi bana bakoya zela ale asalaka su elanga te bana bakoya baya kotanga kalasi papa. Oh wana bali bana na yo papa ya yo ee. Tala mama. Ya kodefa te papa. Yoka nayebisa yo bien ndaku oyo eza ndaku na ngai oyoki mama eza ndaku ya Jean Pisi te eza ndaku na ngai nde. So oyo eza eza lokola internat to nini eh, dortoir moko n'importe qui aye kokota avandi alali pongi. Il faut nandima mpe baya alala awa. Hein? Vie eza na Kinshasa oyebi ndenge ezali. Baya kaka boye na mboka ozolia bakwanga na bambisi eza nango malamu kaka bana aza mpisi mpo bafandi kuna ndako baya mpo naza na bana te nazwa kaka bato nyonso kati na ndako oyo awa. Eza nde lisumu na mema mpo na mema bana bota bana te. Eza mpisi mpe kuna asalaka aza pecheur. Ye akenda mitaso bana bakonyokwama. Amema bana na ye kuna te. Bongo ya papa yo oboya bana awa na ndako bana baza te hein papa oh yo okangamaka na ye papa nga na sombaka yo na zone te nabotaka yo kobota. Nayebisi yo makambo ya zone wana ozonga mama tika makambo ya zone wana ngai nazwaki mwana wana ya makambo ya zone te mpo tolingaki moto tovanda na ndako eza makambo ya konyokola bato tout le temps te tosombaki mwana tolokotaki mwana tosali boye est ce que makambo etalaka yo? Yo moto ye moto atiaki yo kaka mbamba ye akende osomba mwana na zone bana oyo nyonso bakoya kovanda awa. Tika mwasi na ngai. Nalembi nalembi na nga kwedi nalembi boye te. Nzembo wana pe esi eleki. Mama kenda ye. Nzembo wana eleki. Nasala nini? Nzambe moto apesaka mwana ezali ngai moko te moto nalobi ke nazwa mwana te. Nzambe pe moto atindaki okende kolokota. Tika ye azwa bana ba ndeko na ye. Oyo eza ndako ya bana ba ndeko na ye, bana ba ndeko na ye, yo te. Tala mama, oyo eza ndako na ngai, oyo eza mwasi na ngai. Ngai nde nabalaki ye, oyoki? Eza te oya konyokola ye tout le temps awa, mwana bato akokonda likolo akoloba pamba pamba. Moto ya liboso aboti na instance eza ye. Nalobi eh, mwasi ya liboso aboti te eza kaka ye. Akende songo nalobi te akende, akende kaka ndenge wana. Ngai nde moto nako decider po akende, eza yo te. Yo tobalaki ye. Bana ba ndeko no baya wa. Bakoya pe awa te lokola. Baya wa te po. Eza ndako na ngai. Comment? Donc soki moto aboti nakomi lisumu na kati ya mokili oyo. Soki pe osi obaleli ye mwasi mosusu oye kotia ye kaka. Nga likambo akoba yo sala okenda na yo. Tala mama. Bana bana ozokende kozwa wana baza bana bana basi te baza bana mibasi baza pe basi bakomona pe oyo ozomonisa. Naza na souci te nzita aboti yango ebele ebele. Eh mais aboti mais awa soki oyokani soki oboti awa nyonso azalaka bien. Ba nyonso ba combien de phase baza kuna bota bango na ba tata na mama te. Phase. Ba mosusu ba ba phase baza na mama na tata ba mosusu ba bandi bakota makala baza na mama na tata. Eza te soki oboti yango na kozala bien. Bakobenga ye tata na bandi. Ebongo yo bakobenga yo tata na bilokota oyo ye akenda komemela yo. Mais nde bandi yango yango wana bien bakoti yo na makala pona mwana wana nde bien. Oh bazene batondi kisasa bazene batondi batondi batondi. Tika nanu makambo wana mama soki oye awa yaka kotala na ngai tikaka mwasi na ngai calme. Papa. Bana no wana pe ba nzita ba nani wana nioso baza na mibali. Soki baza na mibali kuna bakipe bango te c'est leur problème. Eza te po ya koniokola nga tous les jours awa. Papa nga na tie yo calme sikoyo toloba yo olobi nga naloba te ba zene bazali yo pe kua muasi yo obota bana bazala na ndako oyo Mais baloba yango malembe makambo ya ndako eza te oyo komemisa mwana batu pema awa tango. Soki yo pe olingi kobala te likolo ya madame bana wana nolinga nolinga te bana oyo bakowuta baza kusu bakoya awa. Otala soki bakovanda wapi soki bava baya awa nga napesi accord te baya kovanda awa oyo eza ndako mobali no to ndako na nga. Kenda kolokota oyo yo mesana kolokota. Okende yango te kozonga awa. Papa ata yo oke mosala nakoya kokwa. Bino bakoko, bino bata mfumu, bino bata mfumu na bata mutumbu na bata ndona. Nawutaki epai na bino. Nazali na niongo ata moko te. Natikali na niongo na bino te, makambo nyonso nasi nasilisi. Kisi oyo nayaki kozwa, bolakisa ngai makasi na bino penza. Pamba te, nazali na posa ya zemi wana te, nalingi zemi wana elongwa. Zemi wana ezali ya mwana na ngai te, mwana na ngai alobaki yango awa. Ngai nakoki koyamba koko biyamba-yamba ndenge wana te. Yango wana kisi oyo nalingi bolakisa ngai puissance na bino nyonso. Mpo ngai mpe nandima bino. Ekomela ye kisi oyo, zemi ewumela te elongwa. Mindondo! Mama! Mindondo! Mama! Ah! Obotaki ye? Sala noki awa. Nayebi. Telema nanu. Wana nini yango kolengaka na ba makambo no ya nzoto boye? Nini? Fièvre, hein? Ah. Kobela oyo ozobela oyebi ntina na yango? Elamba oyo nanu napekisi yo mbala boni na elamba oyo? Naza na yango boni? Hein? Kobela oyo ozobela wana mpo na nini? Olingi kofandisa nzoto kaka boye, nzoto eza na mouvement te, olingi kosala misala te, donc yo kutu oyebi ata eloko moko te. Ngai oyo boye, osi omona nga nabela? Banda oya na ndako oyo, oyoka nga na, omona nga nazobela? Na quartier oyo, osi omona nga nabela? Mpo na nini? Mpo nzoto na nga ezalaka kaka na mouvement. Zemi oyo nasi nalobaki na yo mindondo zemi oyo ezala be ya masasi, mais soki eza ya masasi te, okende kobotela ngai koko oyo akozala elongi lokola nzinzi, yo okozua nga mabe. Fanda wana, fanda napesa yo kisi oyo ekopesa yo nzoto makasi mpo obela lisusu te. Misala ezo zela osala olingi kosala misala te kaka kobela na kobela ya lokuta wana. Balengaka ya lokuta te hein. Okomona pe ekomi ya solo. Kisi oyo nauti kozwa oyo kisi oyo ezali mpona bato oyo bazalaka nzoto makasi te. Ekopesa yo courage mingi. Kanga motema mema. Mela silisa yo silisa bololo wana nde ekopesa yo mpenza courage makasi yo tala mwana nga alingi na makambo yo mona ale ganga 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 ozosalisa nga perte oyebi combien nasombi kisi wana ah Bololo tala nzela soki okende kolala soki okende kolala pe te fanda moke po osalela nga misala wana lelo fufu tokolia na ndako yo moto okolamba oyaka libala. Cartouche omoni avion aza bien ndenge adepane bakisi. Mais petite aza. Mama. Amela bakisi yango lelo. Mwana aza wapi? Ndondo. Aza wapi mwana aza wapi? Botaki lisusu. Aza kuna. Po azwa bakisi oyo sikoyo donc. Bakisi nini wana? Nga nasi napesi ye kisi. Non, touti epa docteur, bon omoni ke tokendeki epa vieux na biso Sami. Docteur nini? Bino bokolandaka ba makambo ya mindondo wana ya kokosaka ba maladi. Ye aza maladi makasi po okende osombele bakisi ya cher boye. Yango ozozwa mbongo wapi yo? Obandi musala? Non, vieux na biso moko ya pharmacien nde moto a depanne biso akisi. Oh. Makiafar nde apesi biso yango. Mokuse Makiafar nde apesi biso yango. Oyo bomba yango. Oyo tosombi. Tango mosusu moto mosusu pe akoki kobela ameli yango. Asi ameli dejà kisi. Opesi kisi? Biloko pamba wana eza nango ba Opesi kisi? maladi ya makasi makasi te. Eh? Kisi te. Mais kisi Nga naza mwana opesi moke. ye kasi te. Kisi napesi ye kisi. Ah, masasi. Mais bongo opesi moto. Cartouche, bakisi docteur akomaki yango. Eh? Mais bakisi mpenza docteur akomaki yango. Kasi oyo napesi ye mpe eza kisi te. Opesi ye kisi nini mama? Kasi kisi faut eyebana te. Moto yango azo azo souffrir azo souffrir ndenge wana. Kisi oyo epesaka makasi na nzoto ezalaka nini? Boyebi yango te? Parce que yo d'habitude opesa tangawisi. Mais il faut ezala kombo. Tangawisi te, bakisi nyonso oyo batiaka oyo bakisi oyo bapesaka ba docteur nde bato bapesaki. Po nzoto ezo lemba lemba. Eh nini wana? Nazoyebisa yo Shaba, ndeko na yo akoma lokola zoba mpo na mwasi. Soki ayoki mongongo ya masasi abandi koloba. Nini? Mère, il faut alengela. Hein? Mwana bato kwela sikoyo. Oh, cartouche. Ye moto ya liboso akwei. Mama yaka eh, nakufi yo. Oyo babenga mama na bino. Mama ya kozwanga mama. Oyo wapi? Ko mama wapi azwa? Mwe nakufi. Pasi mama eh, pasi oh. Bozosala théâtre nazomona na kati ya ndako. Mindondo oyo ozalaki malamu lokola omoni masasi yango nakomi kolelalela. Mama kasi bakuna. Eh, nakufi. Mama, opie kisi. Nakufi eh. Donc nani moto akoki koboma moto mobimba boye ngai nakomi ndoki mpo yo obali lelo. Libumu epasi. Zemi wana alobaki soki eza ya masasi te ezokaka libela. Ntakufaka boye. Pasi ya pamba boza komipesa wana mwana aza maladi te po amoni yo komema ye ayo ozokende wana kendeke libela kozonga lisusu awa te kozonga lisusu awa te nazoyebisa yo moto ya lokuta. Neti kaka ndenge wana, kaka ndenge nayebisaki yo bapasi na nga na kati ya ndako oyo, kobela na kobela, kobeta na kobeta. Nawuti obela awa dernièrement, mama bokilo na nga apesi nga kisi moko ya bokoko namela. Nga pe nayebi kaka lokola nazobela malaria ekosalisa ngai. Omeli? Nameli Bizeti. Libumu pasi na bandi kolela ti na niveau kutu ke misu ebaluki ngai. Ebongo yo tuna ye mama bokilo to soki ya kisi ya nini? Alobaki kaka po ba faiblesse esila nga nde nazo bela. Na hopital medecin ayebisi nga abi mama soki o continuaki lisusu kisi oyo mbele zemi kaka ebimi nango. Eh tala pasi yoso na moni na un mois ti lelo ekomi na ba septième mois yango oyo zemi na nga eya kobima kaka boye. Ebo poko na ye aloba nini? Poko na bango aloba nini? Omoni polo na papa na bango ye azalaka na aza na besoin ya kozwa koko mais akosala nini aza fonctionnaire aza nde na mbongo te po asalisa nga mutu alesaka biso eza kaka mama ya mokilo na ngai hein tovandi na hopital na cartouche nga nazozwa nazozwa tonga mwana mwasi moko aye kobotola djo cartouche bakeyi. Otiki ye pe? Nasala nini Boni ko? Nasala nini? Plan nde moto ekomisi yo yuma oto nini mindondo? Il fallait osala nga ata note bayeli nga na ndaku nga mona nga na kita na terrain wana. Naye kozonga nga moko na faiblesse ya tonga wana ti na ndaku naye kolala. Nakomelaki kutu mama mukanda na banda koluka kaka mukolo okoya omemela nga mukanda wana. Pesa nga ngo nanu. Nazoleka na nzela moto nionso ata azoyebisa nga kaka petite wana abeteli mabe. Kokonda ngo ti wapi yango bando konda ka ndenge wana. Josephi, pardon pona soki okomi na ndaku solola na mama penza yebisa mama ba situation na nga ndenge eza awa loba na ye atindela nga ata elamba na nga moko banda na kangama kaka na bilamba oyo nayaka na ngo jour kutu bayaka kotika ngai awa nazalaka na tumwa ba bijoux na ngai koko ayaka lisusu kokumba ba bijoux na nga wana Alandi yo ti awa? Eh abaki napesa ye yango aza na ngo besoin mobali na nga azosombela nga. Nazo souffrir nionso yo moto olukeli nga yango na vie na ngai. Ah boni ko Nga nazalaka boye te na vie na ngai. Nga na bendaka na singa ti na komi te situation oza nango nga naza nango. Chateau place na yango maîtriser, maîtriser des prix. Alors père kaza, mère kaza, venez, venez. Toyo bete bon. Comprendre place na yango panike awa, hein, nga moko champion naza awa. Eh, ndenge nayebisaka na mouvement toza mingi te ko maîtriser kote oyo toza na sable aza na groupe saber ye vie ya groupe ndakisaka biso na loyenge sans oublier toza na kokosha kokosha ye ndaka sinatra alpha mabaya mpe azali oyo leki ya mama leki ya mama nani leki ya mama kasi Oyo cousine ya mère bayeluka ba sompolo bayeluka ba sompolo na eleba kono tante nga na changer pampa oyo badolish nga naza ndeko leki ya mama na yo nazo parler na bulango nga naza leki ya mama na yo nazo parler bulango lelo nga nakomi leki ya mama na yo partout omoni bulango de près nani omona bulango de près bulango eh oh profiter parler na bulango bijou olati nga pe nalataka yango Pasi oyo nga nazo mona na ndaku oyo, na banzi yo mokolo okomona pasi oyo okozonga mwindu lokola libaya ya mwindu penza. Ozoloba nini? Pasi oyo nga na moni na ndaku oyo soki ezalaki mutu lokola yo, mbele osi okufi na kokufa bakundi yo. Ozo lakisa nga nini wana? Mini robe nga nde nalataka te. Aboma nga tika baboma nga kaka. Ozomona etat eza na ngo te ata baboma nga. Cartouche yango boma ngai. Boma nga kaka. Cartouche yo ozokamwisa nga na bilobela ozoloba sikoyo. Ngai ndeko mama na yo. Oh, Beza. Champion ya champion. Beza. Oh nini o reve. Bulangu me. Yo. Yo no reva Nina. Alongwa kuna Nina nini? Yo. Nina nde nini? Yo o reva Nina na misu nini? Ngai tika boma ngai. Malade esili? Yo. Malade esili? Champion to bato ndenge nga nazwaka bato mwindu te tala kaka. Masasi. Biso bato mwindu te champion. Masasi makambo nini oyo awa? Non mère, na venez na fiancé na nga. Ya bio fiança bomeka. Mama ata yo moko mama ata yo moko navanda na moninga na ngai navanda na moninga na ngai sikoyo tokala mpe komema mosusu na kati ya ndako baboma ngai koboma nzoto soki cartouche na maîtrise wana aye na mwasi mosusu na ndako yo babalaka yo nga nandimaka yo awa mwasi ya cartouche Nga nazozela nde obota okende soki wapi. Cartouche azali na mwasi nanu te. Nalobaki nga moko nakoponela mwana na ngai mwasi oyo nakobala. Ba gout na ye yango wana alingaka ba mindele. Sikoyo nasala nini? Hein? Eloko nini ozolelalela wana? Oboma nzoto pamba ndako oyo okofanda na libala te. Episode wana ko c'est évident. O comprendre? Toza na nouvelle génération. Ah bima kuna bima bima. O comprendre? Ba oyo nati bango ba promotion. Tozalaka ba mutu mwindu te champion kaka ngenge oko pas champion episode mawa trop episode vide kaka pona masta fatigué hein bayo fatigué hein champion bayo Mama yo koloba ndenge wana te. Eh champion mama na kosa biloko ya ndenge wana. Oboma nga lelo. Vanda, vanda na. Ozolela ozoma ete oza nango te. Mama okosala makambo ndenge wana ozosala te. Mpo eko oboti mwana mobali oboti mpe mwana mwasi. Boni bilobela ndenge wana. Ozolela nini yango? Oza na ba parents. Chérie, ozomona nani statut yanga asaki yango? Nayebi te. Académie des Beaux-Arts. Ah. Eh, directeur Kitenda moto apesa biso te, DG ya Académie des Beaux-Arts. Ah bon? Apesi biso cadeau oyo na oyo mosusu wana. Oyo wana ozomona. Oyo kutu na ngai nasepelaka na ngai yango te. Hein? Oyo nalingaka na ngai yango. Oh. Yo oza na esprit ya art te finalement. Ya solo. Oh, oza na artiste oyo. Il faut on yango toujours poussière, omoni ekoma poussière. Nabangaka ata mosusu oye kokweya. Nga maboko na ngai oyebi soki asimbi verre kaka boye. Eza na Académie des Beaux-Arts wana ba statue ya marque na marque, elebisa kutu apia biso moko ya se ezalaka na mesa oyo ya moke wana. Oyebi chérie mokolo wana nakendeki pa mama. Hmm? Okendeki? Oui, nayebisi nga bi mama, oyeba ke bana moto apeyaka bango, Nzambe moto apeyaka bango. Nga kutu asa ida de ngai na osala. Et puis nayebisi ye ke mwana tozwi wana eza. Mama, bazobeta nga, bazonyokola ngai. Nalingi tu koyeba place nautaki te mama, naza kaka mwana bino. Boyokela nga mawa na mabe nyonso nasala ye bino mama. Nakozongela lisusu te. Papa, mama, nga pe nasengi bino kaka pe bolimbisi. Botika ye ndenge aza boye te. Place awiti banyokolaka ye, bapimelaka ye biloko, voire meme bokilo naye apesaki ye kisi po zemi elongwa. Soki bobi botika ye, akoki kufa. Bokilo na ya mwasi? Eh, mama mobali na ye. Cette femme là est sorcière. Maman. Bon, esili hein? Mindondo. Esili, kolela susu te. Hmm? Ozongi awa, biso tobenganaki yo te, yaki kanda nde mpona ko corriger yo. Hmm? Ovandi na yo awa calme. Moto moko ayaki koloba na makambo azalaki te. Yo nani makambo koko alobaki. Koko wana ezalaka soki kanda esali yango makambo pamba pamba mpona bana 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 na ye. Yo efali olanda yango te. Biso nde tozwaki yo. Hum? Tango tozwi yo parce que tozalaki na besoin ya moto ya kozala na ye. Yango tozwaki yo awa. Biso toza ba parents na yo ya mosusu ya susu te. Soki totiki yo okende kovanda epai ya nani? Ndenge moko olobi wana. Hum? Nzambe moto apeyaka bana. Soki Nzambe apeyaki biso bana tobuli te mais apesi biso mpe yo. Eza ndenge pe Nzambe, ndenge Nzambe apesetaka ya ndenge ebele. Koyoka motema pasi te. Banda kala toyebi biso eloko moko te. Il faut ovanda kaka nie, wana ba makoko wana te, otomboka oyo okende ti makambo ekoki kozwa oyo, okoki kobala no calmement soki okoki kozwa makambo na mokumba na delinquant moko boye. Omoni? Tout ça c'est la maman qui a cherché ces affaires là. Bino bosala bino ndenge nini? Hein? Boza na fou ou bien boza batoke? Hey, hey, hey. Ici c'est chez moi. Di, chez toi mais ngai. Okay. Di, boye kozwa bokilo na ngai na ndako sans ngai nayeba sans permission na nga basaka ndenge wana. Bolembaki ye. Botindeli ngai ye kuna na ndako. Ngai nalembi ye, nayebisi bino nalembi ye. C'était pour te corriger. Nalembi zemi. Comment? Olingi avanda kuna Mama yaka te. Olingi avanda kuna kuna bomela mwasi na yo, c'est ça? Mwasi wapi? Ah. Oyo nga? Asali ye nini? Ta femme est une sorcière. Tuna ye alobela. Mama, bokilo asali yo nini? Apesa nga kisi mpo ebimisa nga lizolo. Nakei koboma. Nakei koboma. Bokoyoka sango, toza na quartier. Mais nakei, nakei kosisa kuna. Mais eloko nazo koyebisa bino yango oyo. Mwana wana soki abotami, kombo na ngai. Andrada. Po azwa delinquance na yo. Oyoki? Parce que, hein? Po azwa makila ba delinquant. Makila na ngai. Ya mwana nga masasi. Mwasi asali biloko wana. Zela. Konyataka lisusu. Oyoka te. Aza ko makila na ngai, elle est un délinquant là. Na ye moko na parent na mama tout ndenge moko. Aza na courage ndenge aye kokotela lisusu awa. Non, faut pas occuper ba delinquants. So olandi bango okokoka neti okoka na bango. Hein. Va se changer. O changer nanu bilamba oyo. Tous eza mama moto ayoki makambo oyo. Soki a revelaki makambo oyo te mpe mwana akomi na stade. Ye kasi ya kolobaloba wana ezalaka malamu. Hein? Toute vérité n'est pas bonne à dire. Hein? Et surtout quand il faut savoir dire cette vérité. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala.